Ndeko na ngai, botala ndoki yeyo Kabila aye kozwa, azwi makila ya 15 personnes baoyo bakufi na Auru, azwi makila ya bato bakufi na marche, akoti na stade na Bata na entraînement ya Leopard, aye kopakola kijaba, apakoli na ye, apakoli kijaba, apakoli bokani po ete equipe na biso ezwa malchance. Mais nazali koloba Kabila okokoka te, malchance ekolanda bana na biso te. DSV alobaki dejà yango, bokota na distraction te. Botala na distraction wana alingaki aboma, a assassiner mutu oyo tobengi Vital Kamerhe. Yango omoni batu ya Bukavu batelemi, ba prouver noir sur blanc que Vital Kamerhe azali mwana mboka. Botala makambo ezali koleka kuna. Kabila okokoka te, Kabila okokoka te, makila na yo oye kopakola bana ya Congo ekozwa bango te. Biso bana Congo bazali bana bilaka, bazali bana bilaka, okoka bana bilaka te Kabila. Nakoyebisa yo malediction na yo, ngai en tant que mosali na Nzambe nazali kolongola yango. Kabila ozali kokende, tango na yo ya kokende ekoki, okoka te bana Congo. Kabila tu degages, Kabila tu pars, tu n'as ni heritage ni part en ce qui concerne le Congo. DSV asalaki prophetie wana, ngai mpe nalobi makambo wana, nasali mpe prophetie, nasali mpe prophetie wana. Kabila okokoka te, okokoka te. Lelo ozolinga oasasi. Nzambe abatela opposition congolaise. Fayulu ake na Etats-Unis, Nzambe abatela ye. Vital Kamerhe ake na Kinshasa, Nzambe abatela ye. Nzambe abatela Moïse Katumbi kuna na Londres, Nzambe abatela bango. Tozali ensemble, la victoire est certaine. Peuple congolais, nous sommes ensemble. Moto abanga te, moto alela te, Nzambe akosunga congolais, Nzambe akosunga Congo na kombo na Yesu.